motema ya ngai mobali na yo nakosenga mosolo omoni lapi ekomi talo awa na mboka Kongo surtout na mboka Limpopo. Mbote bandeko balandi pe batali émission oyo bolingaka mingi Kongo ya sika. Émission oyo eyelaka bino bwanya ya sika kati na mboka na biso Kongo. Po Kongo ya kala ebandaka kokomama na lettre K. Lelo pe émission na bino Kongo ya sika eza na ebandi na lettre K. Yango lelo toyambi moko ya bana ya etinda ya mvuluzu Kimbangu oyo alakaka na 1921 ete bilenge bakoya komema likabo nanga kino na suka. Yango lelo toza na tumwa nkosi na etando ya BRT Africa pona kosola na ye likambo litali science ya moto moindo. Po tomonaka ba ekolo nyonso to pe ba poso nyonso eza na ba science na bango. Pona nini te biso pe baindo tozala na science na biso. Toyebaka te lelo tomona bandeko na biso baindo po azwa akende liboso akoti na église moko songolo pakala. Akoti na science moko songolo pakala ya biso moko baindo toyebaka te. Yango lelo toyambi tumwa nkosi aza elenge ya ekeke ya mine yo mvuluzu Kimbangu alakaka na 1921 bilenge bakoya. Aza bongo mokambi ya Lingomba Kintwadi KBA Kintwadi oyo ezalaka bongo na commune ya Njili na quartier 13 na avenue Kumbi numéro 43. Tokokende bongo kopesa mbote yenge ntumu yenge papa journaliste matondo ndenge boyebi na Kongo ya sika tozalaka mibale ngai na ndeko les patriotes Justin Bendele toleki bona kopesa mbote les patriotes mbote tata fataki mbote na bandeko nyonso baza kolanda émission Kongo ya sika mbote na invité na biso aza habitué émission boyebi tozakazaka na emilio tokolobela science africaine malgré nzoto eza vraiment malamu te mais tozala toujours pour nous servir toza na ntumwa awa donc kokutana naye déjà bokono wana ekei matondo les patriotes matondo tumwa kosi tokoti na mama na likambo na biso yambo tokota na muzindo ya likambo na biso mwa mikolo ebele na etando ike ozomona na te soki okoki lisusu komimoni se pa bayimboka baleka lisusu na koyeba lisusu ntumwa kosi matondo mingi na tabelele matondo mingi na tata fataki pe matondo mingi na bayoso balanda biso na nguya pe na botindo ya mvuluzu Kimbangu topesi bilokini biso omo na biso tumwa kosi Kamalango ozali représentant légal Ngomba Kintwadi oyo eyekola conscience matondo tumwa kosi ndeko Bendele malobomboka wayo tumwa kosi mutuna tozolobela lelo science africaine mutuna ya yambo ezali est-ce que vraiment na mboka na biso ube na Afrique biso ba africain tozala na science tozala bondoki na biso exista matondo mingi tozana esengeli bandeko bayindo bayeba science ezali d'abord par définition science eza mayele na biso bayindo ava mundele aya biso bakoko na biso bazalika na science otangokela pesa yango na biso bayindo eza na science puis fort du monde science na biso eza na grâce moko eleki science bayindo yango moni mundele asalaki nyonso oma ya koyiba science na biso mayebo ozomona mondele azosala eza na biso po biso tokoka kosalela yango te tosalelaka yango totangaka Afrique grande puissance na classe batangisi biso yango Afrique grande puissance Afrique ya kala ekelaka Afrique ya kala bakoko na biso baaki na nyonso oyo bakosala ebena kosala nde mundele ntango aye na jalousie na ye nde azwi bikeko ya biso ake nango na poto azwi baye bazalaka na mayele wana na ntango wana baye basalaka bakodia parce que bakoko bayebaki
ndenge za boye bayindo oyo nzambe apela ya formule comment moto akozwa mbongo comment moto akomona comment moto akozala babenga yo millionnaire nzambe deja ye moko apesa bakoko ja mayele wana apesa bayindo bongo kebi bakonya ezali konya bakoko eza bafamille mosusu baza na konya na bango nakuta pete alupema baza na mbongo ebele baza na konya wana lelo bango babongoli yango ekomi kuma avokoma na okoma riche bana kolia banini baliesaka bango omoni mpona biso science na biso oyo ya motu ya sans sacrifice mpo oyo ya mondele science eza nini science eza boyebi boyebi ya bansetre boyebi ya baye bakufa boyebi ya bato oyo baza na mai baseke ekelamu yoka motu oza ekelamu te na mai mpe bato bazalaka na zamba mpe bato bazalaka babiloko yango wana tuma yango ebangisaka bato koma biso tozala mokili boye tozala contact na bato baza na kati ya mai na bato baza na kati ya bisika nyonso bolingi koinvoke ile mosusu bokoinvoke mpe ile mosusu cimetière na bato koma babiloko ezobangisa ezotinda bato bakende na basiansi ya bapaya donc basiansi ya bapaya kwa mema babiloko wana kwa bakindoki biloko bozo koexplike sikoyo batona mingi papa journaliste kasi yango omoni bake na bamalkari bake na balonge kwa bake na basisa ndenge na ndenge avant okota kuna il faut sala sacrifice parce que kuna yo mutu mundu so okena basiansi wana mindele ancêtre no kuna aza te kuna oza na mon esprit par exemple ya barabe yo congolais oza na bato te kuna oza pauvre il faut avant bapesa yo il faut yo opesa yango moni bayebake kuna na basiansi wana après 5 ans to 3 ans to 10 ans il faut la sacrifice kasi bakoko na biso bayebaki kopesa sacrifice te bakoko na biso baki contact na bisimbi ya mai ayebaki koko ayebaki le sang moyini akosala mpona solana oyo aza na mai parce que ayekela mwa nzambe nyonso oyo tokomonaka ataki nsekwa ngungi ao mpese nyonso oyo bomonaka eza nzambe nde asala yango eza important matano to mwakosi tozonga na mutuna ya yambo oyo ndeko le patriote atunaki yo oyo anolaki biso ete science na biso ezalaki science ya makasi na mokili mobima soki ezalaki science moko ya makasi lolenge nini mindele ntongo bayaki eloko ya bino eza ya makasi baya babotola bino yango bango bazalaki faible bakoko wana olobi ya kala bazalaki na bwani ya makasi koleka bango pourquoi pas bayeba ete bato mayele bazoya nango eza mayele ya mabe bazwa biloko wana bakende nango na mboka na science na biso matano mingi nde na bozongisi makanisi nsima kala mingi te oyo totela monima na limete Lumumba topesa bukombo na ye na boulevard Lumumba ti aéroport ayeka na ntango bakasaba na première république mpona nini mutu mundu apesaki nzela baboma eza bozangi mayele te fo boyebaka na ntango wana baye oyo boyokaka babomaka bango eza baye oyo bayaki teti baboyaki kosede pouvoir mais to mwakosi bolimbisi yo lobaka awa ete moto akotelemelo meme poison ekozwa yo te ata babeti lisasi ekokota yo te lolenge nini bango bazalaki puissant baboma bango matano mingi bazalaki puissant kasi eloko nyonso eza elaka tata mokili ayebaka deja il faut bayindo bakoma na période moko boye période wana babenga yango eza période moko boye epesaka mutu mayele ndakisa papa journaliste mutu mosusu akobela na ye epesi ye ntango mosusu mbala mutu mosusu akobela ake mbete hôpital na mbete hôpital okomi mutu munene Joseph azalaki nzambe te Joseph azalaki na nzambe te kasi nzambe apermettre bateka ye mpo bandeko na ye mpo na nini accomplissement ya nzambe esalema soki bomoni bakoko na biso nzambe asedaki
mundele asomba bango mundele ayiba bango mundele azwa oya bango ezalaki moko po tomiyeba ata mokeli apesa biso nyonso apesa mokeli aza na biso na ngambo na biso batolobi siko kasi lelo oyo boyebi ya science ya bapaya ya mindele oyo bayaki koyiba awa nde ezodomine lolenge nini oyo bino bosalaka oyo bozosala mpona bozongisa science na biso na mitu surtout ya jeunesse congolaise epuis ya bandeko baafricain barace noire na lolenge nini matolo mingi papa journaliste yango na ye oya koyebisa bandeko na église na mutu ake église kosambela na mutu ake ntango mosusu ake na bascience ake yekola science moko parmi mutu wana oyo akozala très makasi très puissant eza mutu oyo akeoyekola vrai église yango moni na kala bakoko na biso église ezalaki te kasi ntango nyonso soki baza na pasi bakei na bango cimetière même jour mutu ake église na mutu ake cimetière mutu akozwa eyano liboso eza mutu oyo ake cimetière ake cimetière ake osali akeloba pa baye bakufa eza malamu ndenge eza journaliste soki oyepananga na fula yo soki nasambeli ateli okaloboka pamba okofulama te mpe na bino na cimetière donc baoka bakoma kwa patriote bendele bakoma kwa ndeko fataki boyebake boleka cimetière make biso olekisa na cimetière te oui parce que kuna parce que bali bakoko na biso likambo nyonso eyelaki bango babela kokende kosamela na cimetière parce que eza force ya moto ebombami wana parce que ntango totambolaka mikili ya milimo esimbaka biso mikili ya milimo parce que nzambe aza esprit soki moto akufi na nzoto akufi na molimo te molimo na ekufi te elingi koloba molimo wana akapabe komona nzambe mpo nzambe aza molimo nzambe yango moni ntango nzambe azobimela bana israele abimela chose abimela ndeko na biso moïse nzambe azoyebisa moïse nga nzambe bakoko na yo alobi nkombo ya abraham baabraham alaki bomoi te baabraham alaki ya bato bakufa deja elingi koloba kosambela baye bakufa ezango peshe te bato moni nzambe azorapele moïse nga nzambe bakoko na yo mpe atangi nkombo ya bato oyo bazala na bango vivantiste te oyo bakufa deja jésus ake ngomba jésus akesambela na ngomba akenda kosambela nzambe oyo apesi mosala kasi amoni bato babimeli ye banani babimeli ye amoni bamoïse baabraham amoni bango mpona nini so bato wana bazalaki bamoetu bato wana bazali ya kokufa baki ya kokufa mutu muni soki na souffrir bandeko nanga baétudia na université okomona mutu oyo ayosambela église ayotanga na université to baéglise de dormir oyo babengaka nga na benganga église de dormir oyo bino bobengaka église de réveil ya solo mponga na bengaka église de dormir eyokolalisa na elamusi bato ebele bakoti na bunzambe lelo baéglise de réveil tokendi wana malani na mutu oyo ake kosambela na église de dormir na mutu akesambela le cantar to le rose croix bobotanga place moko parmi bango mibale mutu ya liboso akozwa vi eza mutu akuti le cantar mutu akozwa mosala ya liboso bino bauti université po bokoma na niveau oyebi bayebotanga na bango oyo bazalaki basali même option oyo bino bosali bato wana lelo batama na mituka kasi bino baleo bajournaliste botama na mituka te omoni science nde etombolaka libota ya bato nyonso kasi soki okoti na science ya bapaya nde ekotungisa yo yango omoni mfumukimbango bango bayebisi so nini aye kozongisa trois pouvoirs aye kozongisa religieux bonzambe tolobelaka ntango nyonso aye kolobela pouvoir oyo babengi bokonzi paseke bokonzi ya Congo ekomaki ya mondele kimbango alobaki il faut kimfumu sika butuka mubeno kibeni balombe bokonzi ekozonga ya misato ya science kimbango aye kozongisa science ya biso bayindo na science ya biso bayindo esengeli
toyebaka na ntango ya kala avant mondele aya moto mundu mpe azalaki na emayele oyo eza yo commerçant ndenge papa pataki olati mbaki olati nango leloko te oyo eza cuivre eza bokoko eza naturel eza art naturel tata kosi eza na bokoko na biso bayindo matondo soki indien alataki yango ezozala na eloko na kati soki chinois alataki yango nde ezozala na eloko na kati kasi biso tolataka montre ndenge ndeko beni alati montre alati sanoka kasi bandeko na biso yango so balibani yango mondelo étranger soki na mboka na biso abongi na Congo kasi Congo labongaka na mboka na biso te soki oyini na politike te tofunga bosolo étranger tumakozi étranger soki ayi na mboka na biso akozwa mbala moko mais congolais il faut aleka na kimoyibi na politique aleki na politique ya kosi moi je suis honorable faut akosa na politique mais tout mon côté na Congo ça va homme d'affaires ça va millionnaire mais exactement parce que tu as rappelé à mon biso mo ba nani ba complexe tout ça ba complexe mo ya infériorité tout le monde a su muta uti bande yinda za danger pour bino moko pour la science na biso na boyebi na biso moko toza ignora quoi toza ndima boyebi na biso to moko mutu sa uti bande boyebi na yinda za supérieur oui eza pour na batu o bayebi yango babombi yango pona bango moko te omoni lelo parce que science oyo et science netombolaka bosu ya bato science netombolaka mboka parce que nakata science élève nakata science nde bokokela nakata science nde bokotombola bosu na bino ya mboka yango moni na ntango kala omona famille wana kosala koli ya famille siko kodi ya wana lelo nde ntango tokomi bachrétien bachrétien bamindele bayebisi biso kodi ya na biso eza mabe eza kendoki kasi science oyo ya bango oyo ya bamaitali to ya barose po to banini na banini wana oyo ya bango nde eza bie mpona bino kasi bakode kodia na science ya minde eza nini kodia na biso na science ya minde eza nini oyo eza multiplication eza nzela oyo epesaka yango bamultiplication motake na baloge ya mondele akomotama na mituka azwi kodia na kodia me ya papaya mais biso neti eza na bacondition eza na bacondition ya biso condition ezaka nini ya biso yoka mpona bakoko na biso basalaki ya sansa bakoko na biso ba eliaka nzamba losimbu ntondo nzamba asamambila losimbu ekaso tondo soko ozoliesa yango kuna posa ozima siko na oke kuna avant opambwa mafo pesa moto mais tout makosi ya biso oyeba bakozi abakozi pesa ngai kodia ya bakoko na biso abakozi alobi te epa na ngai makila te mpa na biso eza zwa ntsamba lesi butondo sopaka wana ndenge na journaliste osala bana otombwami nanga na bango wapi kindoki baala sekindoki mais tout makosi ya biso kodia na biso eza ya famille ekoya nde koyepa na yo eyebana te keke ondeko Justin Bendela ke koluka nga nakoma na kode eza na famille na ngai fataki toza na kodia ya famille les patriotes aza ndeko na ngai nga ntango elongwe mpa na ngai nde eke mpa na ye mais eza te tokendaka koluka ngo koluka papa journaliste ekomi rare mpo babomaka baye oyo bazalaki na bwanya ya kosala yango siko bamabota oyo bamezulaka yango mpe moni sikoyo oyo nalobi science africaine nini oyo malamu nango eza nini ntango lelo ngai naza na kode ya famille to kodia soki lelo ngai namoni na mbwami na ngai na bomi na ngai naza mpe normal ya kotikela yango oyo aza nsima na nga to ndeko na nga soki ndeko na nga mpe apambwami na ye susu aka mpe bekopesama ndeko mosusu to ngai na mama kutu mona mama leki kasi kota na baloge wana yango moni bandeko na ngai tan oyo toyebisi bino toye koyebisa bino botia kolekisa ntango na basiance oyo mondele ainvente biso yango ozomona oza mokonzi monene kana ndako yokisengi abandi wana ya bapaya
lelo okomona telaka bata mutu libu munene otama mutuka kasi olala kate na mutu omona mutela mutu otomona mutu omoza bien ye moko na sepela na vie na ye parce que aliaka nye na mutu alalaka mama oyo aboti ye mama oyo aboti ye akomise mwasi na ye kasi na bokoko na biso eza interdit okomona mutu soki mokolo wana mwasi na yo aza na sanza kolala nesi kasi moto kolasi biloko na ye te yoka mibeko science africaine eza na inconvénient te bandeko bobima boya bomoni mpe bamauvais esprit ekomi kokanga yo paseke kuna oyo abangolaka na lele kasi ya bakoko etingalaka seko science ya bakoko etingalaka seko ezalaka na inconvénient te elio ezalaka motozoto ya mabe te soki obungisi te po soki lelo eza na nzambe eza na nzambe soki obuki mibeko ya nzambe nzambe abetaka yango monaki na soko bakola bakoko oyo bamindeko bakutanga mituna oyo ebomaka bato ata mpe nzambe abomaka bato soki nzambe apesi yo liloba mission osaleli yango te fo abeta yo science na biso eza mpe na bamission na bamission nango oui même ikodia soki ozokaba te ekimi yo il faut kabambongo mbongo na te ndeko na mza riche kati famille pataka ya propre pose la propre mais esika wana epesi nga réflexion boye epesi biso réflexion ya koloba ete kode ya biso baindo il faut kokaba mbongo tandis que eza bandeko mosusu oyo bazwaka basiance ya bapaya po akabela yo il faut osala bapompage il faut oyembela ye olalele na se yango nga so moto akabelinga te na comprendre na ngai mpo nayebi te ndenge azwelaka mbongo na ye nayebi te paso amona biso alala na ye mpe pongi te na basiance yango bakotakota wana vraiment eza important mingi kozonga na science na biso yango ntina ya kongo ya sika émission na bino oyo lelo toza na papa Kozi aza habitué émission oyo lelo nayebi te so mpona nini tokei na angle oyo ezaka mpona bisa makanisi ya sika kasi papa Kozi expliquer biso po bokasi ya spiritualité na ya spirituel ya science ya science c'est bon makasi ya science na biso biso bayindu toperda science na biso tobanda kosanti ke toperdre science na biso ka batolo mingi ntango tokomi bachrétien moko tokoma bamusulman moko tokomaka babouddhisme parce que chaque race nzambe asala baka na religion na bango bape na science na bango mokolo parce que mweli bonzambe ndeko bendele bandeko baolanda biso bonzambe eza ebandaka na katikati te ntango nzambe akelaki mokili mpe atiaki bonzambe ekamba bato kasi christianisme eyaki nde koya baye bazalaka avant ndeko aye soki na 1482 avant na 1480 mutu mundu ayebaki komba jésus te eza vrai paster ayebi yango mais tata Kozi bolobi ete tosantaki yango ntango christianisme ekoti mais christianisme wana bozwa atake ezaka christianisme bato bayekola basiance wana eza bachrétien te basiance oyo ya kozwa mbongo na ndenge ya makasi ya kozwa richesse na balolenge oyo toyebi bakodia oyo eza mingi bachrétien te eza bareligion mosusu tokotanga bakombo nango awa te mpona osala publicité nango te banani kolo libre obengaka inoir banani soki na batemple catholique natangi Congo mpona nini banda suka ndako ya nzambe te suka ndako ya nzambe bouge ekufaka te sokende na baloge kuna soki omona bougie te bato mingi mpe ya bokoko basalelaka bougie nalobi papa kotangi na makambo négatif te bokoko ebanda kala avant mondela na bougie oyebi bayile bapesaka moto na libanga alimenti siko koloba koko avant alimenti ya mutu mundu alambaki na ye te po alimenti ene koya kasi baye oyo bakelemaka kala bapelisaka moto avant mundele aya mutu mundu ayeba kolamba fufu
mais ba religion traditionnelle na biso africain pe ba osela ba bougie ezebele osala ba moso omoni religion traditionnelle azosa la bougie ça veut dire azaka kobuma parce que na bunzambe okomposanisa bunzambe na eloko osaleli na modité mungwa uti na mai bango pe basela mungwa mungwa uti na mai matono ntuma uti na mai soko ndenge oyeba verité ya mungwa euti na mai bakoko na biso bazalaki mungwa lokolanga mungwa no asalelaka makasi eza mungwa bakoko oyo bino bofingaka mungwa basenzi oyo bino bofingaka okesomangomnana pe akomba basenzi wana ta oyo abenga mungwa basenzi ya mundele parce mundele akutisa na mungwa abenga mungwa basenzi yo mpe monini okoseka na appellation wana omoni mungwa oyo koko na yo asala invention noire mokolo koya nakoya nango awa invention noire obengi yango mungwa basenzi mundele nde ça c'est quoi ça c'est celle de basenzi parce que mundele abengaki mutu mundu musenzi ale mungwa oyo osali mungwa basenzi yo soka mutu mundu okesoma ngo na wenze pana benga naye kosomba mungwa bakoko yo ozobenga mungwa basenzi yango mama otekaka ngo bongo na motema matano ntuma kosi so etolobi tozongaka kote ya science wana eza na bayaya oyo baya yambo ete bino bokoka koya na mosala oyo tozwi batata nkusu grand maître ne mwanda nsemi aza pe na nguya makasi aza na science ya makasi mais soki otali entourage na ye aza pe na bato oyo bayaka kolela pa na ye mpo na baproblème osongolo nani na kati ya bato wana oyo totangi soki na bosani misusu oyo lelo aza na position moko ya makasi na mboka oyo mpo bazosalela science na biso matano mingi papa pataki eza mutu ekolo nini okopesanga talaka teni na bino kisangani eza na bakoko batika ndako kuna bakuta baleo eza na bakoko na bino batika bambongo ti lelo bafamili ya bango baza na riche bakufela te papa na bota ndi bana na ye ti lelo bana nde nasala kufela mwana te abotakezela te lelo bapapa na biso ya kala mpo alobela komba science ya kodefendre science tolobela kaka po fumukimbangu akoteka na si te wana tuza na bata mosusu tumu akozika malamu ya biso okumola tan oyo vrima kozwela mosu exemple wana te todevelope masolo na biso papa koza ye kotangisa bayezi otangisi nanga classe na ofongola classe ya science so biso totuni oyekola science yo mpe kota na mambo wana biso totuni mutuna tata kosi kuna tokotanga nini mokolo mosusu na koyebisa bino priere okosalaka mpo osolola na baye baza na mai mpo ndenge toza boye eza na bato mosusu mpe baza na nzoto na mai na makila baza etre oyo ekufaka te baza na mai tofataki so nayebisa ndenge okokendeki na mai olingi osokola okomi wana oyebisi baye wana oyebisi bango bino boza na mai yayosola na bino osalangisa boyeboye mpo mundele soki amoni ye mundele ayibaka ye akeni na foto na baformule wana yango ebangisaka bato okesola na moto aza na mai to siko eloko nzambe asali ozobangela monini tenga te bandeko oyo bazolanda ngai na yo oyo azolanda biso na yo anasala butu nzambe te anasala lumière nzambe te siko balobaka mutu satana kasi tuna kozi na tokoba kaka na ligne ya mutuna ya ndeko fataki bai oyo baza tobenga bango banani neti baicone mbasi mobenga bango awa na plateau bapatriarche basignataire tout ça so tali na entourage na bango bango baza na incarnation ya spiritualité na biso ya science na biso entourage na bango omona ye moko lia mosusu aza na position mais entourage na ye omona bato nyonso toujours na nzala na pasi kolela eza nini eza parce que bazozwa enseignement bien te ou bien parce que na kati ya boyebi na biso mpe bino baye oyo bozwi ndikisa bozalaka na mwa bobombaka basecret mosusu
Matona mingi papa fataki. Isana mutu mususu alalaka na saki ya nguba bisika nguba ezala. Asalia ka nguba te. Akufi pe ba tuni okufe nini? Ko nzala. Kasi uzana kata sai. Isana mutu mususu aza pene ya papa kozi. Kasi ayebi ne papa kozi. Fataki ezaki pembeni ya biso. Journaliste oyo nzambe asalelaka mpo ya kobimisa papa kozi libanda. ezalaki mission tu Mission. Tant que je bénéficié, tant que je bénéficié, pour bénéficier, mais tout le monde retourne à l'époque, tout le monde retourne à la science africaine. Donc quand il y a un côté d'airbnb, et nous on va comme une bonne nous pouvons se remonter, papa dans l'avion. Quand ça nous connaît les besoins, c'est l'émission pour nous dimbanger. Non non là que ça y est le bordel. wana Nego fataki ayaki na bwana naye. Ayaki na bwana naye yango mwenye komise pepe. Yango ebisi ya komimele. Omoni botanga na makamba bande kona ezamu dimusola pepe na monasteri. Kaka mubuki mubego. tumwangane kaza exemple Kwa exemple la kolo bape bataka bibili bu. Balo la famille bila robanga. Oyoke pepe na papa kwa osinzo kimoto. Omoni papa journaliste pona mituna ya batu wana pe bangunza emele babombelaka chambre oyo pa manini ata bapaster muzoyeba na egege gege ngo ezala nao nani papa tumwako kisimbi basi mais ayembeli kisimbi olobi to arespecte aza kote kuna mais azo respecte kasi palelobaka kaka na sambela kisimbi na ngai oya simi mabele et nous la très important parce que ce que le dit que na biso za anglais so za nini na yebite oba ko benga milimo mususu oyo ko benga te mutunwa osoki molimo yo noir o ko benga milima o mesa benga ba o craquer mingi vraiment ezali ya koloba na oyo eta spirituel ezali branchement de fongoli tokozwa papa kozi mingi tosola papa astige okoza ebele esengi toyeba kasi tozokoma moke na suka ya émission ya biso ndeko fataki mutuna na ngai ya suka mpona lelo ezali boye tu makozi na kati ya religion ya science na biso science ya mindele bien nango oyo tomonaka ezali toza na stylo bien nango ezali toza na micro bien nango ezali toza na caméra bien nango kindoki ya mondele science na ye toza na avion bien nango toza na mutuka oyo ede biso na déplacement kasi ya biso tozokonte se bibembe na kokonte bibembe do eza etonda jalousie na kati est-ce que eza science oyo vraiment il faut moto moyindo kosattache nango ou bien ni fongola nanu bandeko po eza mituna oyo biloko oyo biso tolobango elobama na quartier tokutani na papa kozi ofongola na biso moral après tomoki te pesa ngoba tozosuka matondo mingi na mutuna otuni biso eza na malamu mingi nayeba ndenge kasi na suka eyano ya kufa ndefo yebaka sosi ya kufa eza wapi nde esika tokóma makasi sasa mondele esali micro sasa mondele esali caméra sasa micro idevelope kasi nga boyebisa yo soki science ya mondele bibembe boyesango na science na biso te soko ya kufa ya motu mwindu eza mondele mondele asaleli biloko oyo eza mpo motu mwindu alikoma na santa te ayeli lisoko adendo atondisi yango na bahormone na kati ntango yo kolia yango mafuta ekebima na nzoto mpo omela te ayeli yo soso amemba lula oyo ntango yo kolia yango okomi kokufa mpo mapamba ayeli yo kisi osala mabele soki ate ndunda esali 2 semaines olie yango mpo omela te mpo kufa omoni papa na ngai soki otuni biso na science na biso importance nango eza nini parce que na ntango kala oyebi na ntango kala okomona age na yo papa bendeli soki omoni matanga
eleki na nzela epuis atiki pine ya motuka ya kunde ebembe eleki ozobanga kokatisa tobandaki kobanga surtout koleka na katafali liboso ya cercueil ozobanga koleka likolo liboso ya cercueil soki ndako wana moto akufeli yango mpona akende kota ndako wana nazobanga kasi lelo matanga ekoma nango so eloko te ekoma nango kaka eloko moko ekoma esika ya obina mbeya oui mpona nini parce que eleki nango mingi eza science ya mondele eza religion mondele oyo ayeli biso mpasi oyo ayeli biso souffrance ye moto apesi biso na kolika oyo esali baavion tala maye oyo mpo omonaka oyebi mondele asombaka bato eloko bino obosanaka soki nayebi biso moto asali kamera eza moto mundu ondima te ah bon na nini okomituna moyebi moto asali mwinda taso moto mwinda oyebi basala vente noire ka basala vente blanc te yebisanga mondele nini mpasi nini bateka bamindele na mopili ado esika bayindo bakendaki wana mosusu baevata na bango basi bango mondele azwa bayindo te bango na ndako yango bomonaka soki mutu mwindo asali eloko kama mosi mondele fo aboma ye ata mwana mwasi oyo autisala barobo awa so okende kaka so mondele abengi ya ye aboma ye namonaka tanga ndeko moko na ba 2013-2014 ndeko moko azali voiture emati mwandamu tanke pote babomi ye ndeko moko auti kozwa écriture bandombe ake France mpo babomi ye omoni mundele ayebaka soki natikeli bato oyo temps premier éventaire ya liboso buto avanta liboso eza africain nayebisaka bino ata yesu elamba alata na lipapa alata oyo bobengaka ta jésus esalama na afrique yesu alata elamba ya awa azobenda nango omoni africain moto ya liboso akela na mokili kasi baye oyo bakelaka bango na mondele asombaka atie bango na ndako po ayiba bango mayele yango bomoni bikeko na bino bayindo bosambela te kasi bikeko oyo ya bango bosambelaka lelo ndeko fataki nde bobandi na ndeko bendele soki oti na ndako ya mondele okomona bikeko esika bandeko nanga bobandi awa bozolanda ngai soki oke na ndako ya mondele okomona bikeko kasi soki yo mutu mundu oke na ndako ya ndeko no aza na ekeko olobi aza nanga kasi soki oke na ndako ya mondele eza a matono tu mwakosi tokomi na suka vraiment ya kongo ya sika malgré ebele ya kolobeza mais ngonga na biso eza na mikakatano ngonga eza moke kasi tozosukisa awa liloba ya bosukisi mpona masolo na biso mwa lelo oyebisa bayimboka mwa topesi oka 2 minutes oyebisa bayimboka mwa na nyonso to tolobi no soki mpe priere eza ya kopesa bango mpona babanda kosambela mpo basala pratique ya science na biso opesi mpe bango na 2 minutes ano osangisi kaka na religion parce que nyonso science nyonso ezaka kotike na kati ya religion soki na barabe baza na religion na bango soki na bon christianisme ezaka religion te parce que dans la principe un religieux faut dans la principe parce que un chrétien ayebi na mukolo osambela ko de un chrétien asambela kanenga lini kasi un religion est ça va tout dans la principe il faut que dans le lenga kolatela de ko mona ko barabe dans la principe oza mona mwasi un jeune fille on na balite un arabe akovive na tamandeni arabe bayebi na mokolo bakosambela combien de jours barabe basambelaka 5 fois par jour un chrétien boyebisa ngai bapaster bino bakristo bosambelaka combien de fois par jour après ça chaque heure tomonaka boyebisi biso boye na pene na nzambe bana baange eza na ange mosusu komona intel ange mosusu komona intel siko ange chaque ange aza na ngongani ayaka bayaka ngo bango mibale bayaka ngonga batambolaka nzela moko te mosusu batamboli nzela moko nzambe atikali mevidi moto atikali pembeni aza te boyebisa bandeko na bino bakristo bopesa bango mpo nazomona lelo motu mundu eglise wana basambelaka o carême ya 100 jours mpona basambelaka 20 jours même micro à Jésus-Christ
même l'église nalimeli Yesu avec 14 baptêmes. Si vous avez 14 églises, vous avez la chance d'avoir 14 baptêmes. Parce que un musulman, si vous avez dans le monde entier, dans le monde entier. Ensuite, à qui est la mosquée là-bas? On fait ce baptême. Parce qu'un chrétien, si vous avez un changement de mosquée, au long de pour la ngambo on a aussi baptême. Mais bisa ba yino nini akolo bapa na bino. Toyebaka ndena lobaki na ibandeli na mai batu bazalaka. Na samba pe batu bazalaka basima ka samba. Ba être wana nyoso baza mutu ya pona biso. Na biso ba yindo to sambelaka 4 fois par jour. Tongo etani 5 heures. 4 heures à 5 heures. Tali bisika moye bimaka oyebisi moyi wana journée malamu journée na ngene passé bien babengaka ange wana kombo na ye ange basi antemo na français bobengi ange de lumière oya pesa ka tomo motana ange libo ya mibale ayaka na 12 heures po ekabani mokolo balobi avant midi après midi wana prosama mibale oyo mundela atala biso mpe mwa repo kasi motu mundu akendaka mbala moko resto akelia na 12 kasi bamindele bango basambelaka avakende kolia biso bayindo mpo nakelia asombi kwanga olia na ntango wana ange ayaka eza ange mayele likambo okosenga ye boye likambo wana akokaki te na ntongo nalingi okokosela yango na ntango kasi okoti na prison de mosusu avant midi na après midi. Le sambo à mi-balé, c'est ça le sambo, et mi-sac, c'est ça le sambo à 16h à 17h. Vous avez dit que c'est un moyen bimaka. Le sambo na basambelaka pour la maladie. Vous avez dit que c'est un moyen bimaka. Vous avez dit que c'est un moyen, moi il est où qui t'a boy. Quel est la passe là? Le mot la passe na ça ngo, malade na ça ngo, ndenge ko bendele na 16h sambela. Vous avez dit que c'est un moyen. Mais ma passe n'a parce que moi il wana ezai que la ma posité kasi nzama nda sala yango ndenge zo baluka na ngambo ba mosusu to mutanye kuna bango yoko lo bakela la kuna lala kuna te parce que balukele ba mosusu wata nzama motongo le sambo mine eza le sambo ya 0 ukabwani ya mokolo ya lelo na mokolo malobi bokoti le sambo wana babengaka ange mbasi ya lulendo ange tout puissant très puissant oleka oyo biso bakoko balobaki œil pour œil dent pour dent soko obomaka bato yo fo baboma yo jamais lelo oyo ndoki azotungisa bino na ngai nasiki kaka naosambela nzambe elimbisa ye mpo ndoki wana azaka na sante ngai nyokwamaka kaka yo obwakeli nga mbasu il faut ezongela yo yango ekosala bato mabe basila kasi efe tosambela bato mabe bozalaka kaka nzambe alimbisa bino kulu nazokontinue eza priere oyo basambelaka okoloka motu tobundisa yo eza 0 priere ya vengeance mutakala kasi moni nayoki pataki ya kangi nekomaindela bangi kasi obotama na elamba te obotama na elamba te obotama mutakala soki otango sikoyo ako obotamaka mutakala soki lelo olongoli bilamba mpo oloba nde olobi baba kosi wana bolobi nanga kendo te wana loki sikoyo bato kasi ndoki esprit wana mauvaise esprit wana ntango yaka yango mpe yaka mutakala soki akutanga mutakala na oloba ye Maintenant, Tatanko se clôturer rapidement, tu vas vraiment na suka ngonge deleme clôturer. Bon, maintenant mingi na bandeko bao bala biso bao yo basepeli kubenga biso babenga biso bana numéro na biso eza 089 50 78 773 089 50 78 773 maintenant mingi ba oyo balingi kotanga kalasi ezofunga makambo te ofungola kalasi ya boyebi bayebisa biso secret ya bapiki me oyo basimba oyo bazalaka na zamba kuna
ayebisa bino secret ya bisimbi ya mai matondo tu mwakosi alobi kelasi ezofunga makala mingi te oyo alingi akota kelasi abenga na 089 50 78 773 089 50 78 773 ou bien oke bongo na commune ya Njili na quartier 13 na avenue Kumbi numéro 43 okokuta epai wapi lingomba kintu adezali place kelasi ya boyebi ezalaka oyeba secret ndenge nini mbike beta ekomaka lisasi ndenge nini bapikme bakangaka nyama na maboko kende kuna okoyeba matondo mingi mwana mboka bendele tokomi vraiment na suka ya masolo na biso mwa mokolo mwa lelo ngonga deja ebelemi ngai biso na bino tomonani mikolo misaliko ya matondo. motema ya ngai mobali na yo nakosenga mosolo omoni la vie ekomi talo awa na mboka Kongo surtout na mboka Lipopo